Il est élu sans opposition par acclamation. Monsieur le Président, si vous voulez demander un. Chers collègues, voudrez-vous exprimer à travers vos acclamations l'élection du nouveau président de la CAF? It's a huge honor and a huge privilege for me. And we spent the morning hearing the Ezali lokumu lonene mpo na nga mpe tolekisi ntongo mobimba na kolanda mpasi e Afrika ezali na yango mpo na lisano ya ndembo. Na koloba nsima nini biso banso tokoki mpe tokosala elongo. Kasi botika ngai yambo na tondo ndeko na ngai Constant, President, melesi mingi, mpe lisusu na tondi ndeko na ngai Gianni mpo na emoniseli ya bomoko. Tokoki kaka kotelemela mpasi tozali na yango na Afrika mpe tokolonga, kasi tokokokisa yango kaka soki tozali na bomoko. Yango matondi mingi na yo, ndeko na ngai Gianni, na bokambi bwa yo. Matondo mpe na Fatma mpo na bokambi bwa yo. For your leadership. And my sister Fatma, thank you so much, Fatma, for your leadership and